coronavirus eza maladie moko ebimeli biso brisque ndenge tondimaki te mokili mobimbe surprendre soki eza na mutu akreaki yango mpa oyokisa bato mosusu mpasi mpa déstabiliser économie na bango nayebaki malade yango esalemi epanzaneli biso nyonso de place bokota bobima mpe na esengo ndenge bokanisa me na suka ekota bino na molongo ya bato ebele so dise na place oza titulaire lokomi majorité nde berere bafille ebele oyo lelo bazokama nga mwasi kitoko bende na sena mobali na malonga trop tard misusu kutu kokama ke koza kutu na zemi ya mobali ya bato tanga komi kobota jui zemi alende place bakotindela kikuku mobali akomi kotalaka lokwa ndeke oyo abungi akotikela bana biloko pan simasimi nzela ake mais lelo oyo kolia ya pamba na biso eza lokola kaka nyau kutu aza na poto aleki mutu aza na santé na RDC fois 100 na santé mais museleke ta poto aleki mutu musu koto nazomana bavérité po mbwa poto kutu so te na balabala amelaka me ya terese nde ya miliki oyo somalaki na nzela pena mbwa poto na bamiliki te so ye na mbwa poto oyo tie na kisasa 2 semaines mbwa na komona kwane okamwa mbwa mijembiki mbwa mundeli yaka na buladoka yaka na bambwa lokwa chien berger allemand yaka na kisasa wa 2 semaines mbwa komijembika mbwa kosenga singa ye moko pela kipa baninga pena po awa ya mtala ozomona ke mbwa na bino bokola na ye me locataire akoti mpa na bino mbwa na bino akomi kopesa locataire respect koleka bino bakolo ndako mpa moni ke locataire soki ali atikelaki mikuwa bino bokola na ye kaka kobeta na kogangela mbwa mwe batalaka bi ya mashakado mbwa azoningisa mutu oyo mutu te oyo mbwa azoloba na kolo na ye oyo bato kofaa na bango te mbwa mpenza azoreklama bi naza nde esesika kaka osomona kolo mbwa ozokangela mbwa azozongela otina mbwa kende kuna mbwa ozosadike so tana koyela yoyo locataire akoti mbwa ozoyambaka elere nyonso talaka locataire na bino asali 2 semaines abimi na butu akende kosuba mbwa azoyela nde na nsima ondire kolo na ye mais yo moko kolo mbwa soko bimi na butu mbwa azokangela kwa muyibi nyama oyo akabaka te oyo tala na wapesa kokoma mpaka eza pete nzela kolekela kaka vifo ozala kwata neti nga eyinde tala so comprendre nga okozala lese eloko na boya namema vi na difficulté nga na moni yango moni na moma nyonso na créaka toujours problème nga te nake kope esimbi te na bimi piaka nakoleka pa ndeko nake tele nakosika na ngaka namela mai nzoka ne mpona fana nalia fufu chemin na ngango wana po soki apesi nga fufu atekeli kotonga na keli buma kotonda moto apile ngai uele mai atonga nga na nsima mafu naleki mpo nazwa libumu natonda demoni kwata do bagara challenge na bima mpo naluka lipe ezokoti na poche mafu mabende ya bato ya kisasa soki aza piaka badosie ebele pays soki ozika 20 000 fois tie na poche $20 makambo eyindi o moyo nakokaka molunge oyo te so nameli de biere te moye na nimba eza te or faut salaka attention bafamille pauvre toya tokola na makasi ya nzambe ti omoni nga nakola boye nzambe alinganga mama nakola na bamanka nga moko kolongaka mutu loboko tata mwasi oyo mama aleki oyo bayaya oyo bana quartier nakola ya bibamba ndongo monaka nga na bima mobimba mpo nakola naleka na bakwata tala omoni tala nga so comprendre ngo koyeba nga nazaka na somo eloko te nga ta fufa diata namona yango fo te nga so bobiloko na bino elali bobwaka pesa nga ata na chauffe te na komina ata eleki nga diare nyonso eke na wese te ndambe kokota na nzoto seke na pilango nakanisi bosabone massivement na chaîne na biso Josepha TV bosabone massivement nga mokolo moko bepiaka elekaka ntina 100 excès de komela mai banticor babi te ozomela mai mingi tokomi érosion sino te tokokufa nayebisi banticor so bosakani tokufi avant so botiki nga tovivre oza chema 2020 mama nanga napesa conseil longola makambo kotiaka makambo na mitema obomba lokola kifundo kokufa pamba tokomi na pays moko tokola nange eza nzambe nanyo kokorompre nga na place nkolo mokili alingi nga ata kuna zanga ntina na sepresi bango te nkolo mokili alongolanga soki entraîneur abina sisa match ata bowololi nga na équipe etali bino na kosisa match mpo kocha alingi tala nga bien na zanga ntina komi 2020 eza mawa nzambe mais yo tia bamilio na banke kendo tando kosisi bana nyonso yo moko mpo okufi mais ta pere na biso piake
mbongo mame même toza 13 mais tokola ti lelo sans sauf keba donc ti kola na mbeta kotenga manena kobota mwana tengama na kosi faut enseigner donc mon mikolo kanga mato lokola baba ta bombe beti sima mukongo jamais tourna tala po mato efungwami te to ki avanfa Josepha TV. Bonjour fidèles téléspectateurs de notre chaîne en ligne Josepha TV. Quand on promettait que bino que awande makambo donc on a de nouveau je la bino ba numéro ya sika. Auto memeli bino mutu moko boye bio bosenga ki biso minga en tout cas lelo to juillet. On a un plateau vous découvrir tout à l'heure. Sur Julien au kotanga te ko partager donc partager lien parce que bon j'aurai toujours ba nouvelle la bino la chaîne la bino en ligne Josepha TV. Bon ça n'a pas s'abonner sur le bien partager pour que tout le monde a informé na ba numéro na biso sikatozo la bino la chaîne na biso Josepha TV. Et notre invité déjà là, c'est vous découvrir tout à l'heure. Bonjour Pasteur John. Bonjour monsieur. En tout cas, tu as vu les lots, tu es au monde du par rapport à Makamo et le monde coronavirus. Phénomène pandémie et kangi monde entier. Oh il y a les lots. Tant que bino bataboania pour la ngala bien à le professeur. Et loro depuis to botama ezamba la liboso. Eza punition nzamba pesi mokili. To tamboli bien te. Qu'est-ce qui est sali pour que loro lelo eye la mokili lelo. Yo benya mbala liboso po mbala liboso omi yo kuta na malade ya boy mais mokili bande salimati lelo baka o ya vraiment moi ebele. Depuis batangwa kala et ya. C'est du coup tu ba Moïse et yaka. Mais pour nous rabattre. Mais le problème est que le coronavirus c'est ça maladie moko et bien biso brisque ndenge ton dimagité mo kilimo bimbe surprendre. So qui est na mutu créer qui yango pa yo que ça batu mususu passe pas déstabiliser l'économie na bango. Mais ba ki malade yango seleme panzane libisonyo nyonso. To ko tomber victime mo donc omoni malheur muso yaka ozo salika moko lokola yo moko créer yango po pesa côté moko passe po nyokola bango nzoko ozo salika loko moko pesa humanité mobimba na difficulté de coronia lelo soko tali bato ba kufi ebele pe bazo continuer pe malade silité mais tout ça et bandelier c'est là qui a bofana na ndao bo bimate ko fanda on to fena bandao to somona que excès de ko fana ndao conjoncture les hommes attendent toujours passe pe ko zange sur makasi économie ezokita le commune malade de silité mais bobi ma bozaneke et kenge so kenge ngo na nani ndele problème parce que nani akoyeba ke nani azana ngo na zana ngote de peste ça si comment que to koti na kati ya désordre moko ya kozanga koyeba mais tozokeni et puis to bulaki lokola to si makambo ba mbongo ba kotanga ba kosala mukilo kwa balati on dirait to pile nzambe na koyeba maela mukilinyo nyonso. Mais tellement de quoi corona ye na bato batanga ko leka basili maeli lelo corona ndenge so bo mabiso ko bike comme une chance o ya bike wa bike on se comprend donc lelo yo mukini mobimbe comme frame partout mato kita mututu masque biso msiso to comme na ba poto te mais masque là te loka to zana poto ba msiso bazana poto ba comme na masque o mona ke ezama kamoko na ba ke donc toute l'humanité to za plongé pour nous l'accepter mo ki donc nzambe fin to koko zana nyonso koko zala kitoko mbongo ba budget tout mais nzambe de fin pour nzoto eza yi mutu moko akobeta telo tena mukili quelque soit comme nani na monde que telaka corona ndenge bimeza ko teloko muke bongo siko soki fin du monde ye ozandenge ni oza ba signe mikem ko laksa ba ki bokeba na zala ka pe na za botambola ne kenge po na lingi bino mingi mais bozo tshela te teti tala malade mukelo ko corona ndenge tshebino kalbo ko miso tu mukili mba bibanga banga. Mais vous avez un budget, soit dit que vous avez un avion, mais malade de mais vous aussi sango exact. N'est-ce pas ça comprendre? Né en base, mais selon gars, nazo tous sandeng balobito sukola maboko tola ta masque, mais ko banga corona nazo banga te. Nazo banga non. Nazo banga comment? Même ko kufa za droit à vie. C'est une kufa c'est que mission nge commune alors ekoki. Na kende na batu ba kundanga na batu ebele tote. O ba ko mona nga kande na lali na kei c'est qui fait ba participer na dei nanga. N'est-ce pas ça comprendre? Mais c'est on a qui n'a bon ça n'a jamais pas côté na zokende na soigner. Vraiment. Vous comprenez ça? De yango base.
parce que na phénomène oyo balobaka lelo na mokili basi baza ebele mibali baza mike na phénomène oyo ya confinement oyo tocomprendre ke oyo marie oyo babimaka déjà omona mobali ana 2 3 4 femmes ntango tozoki confinement mpena oyo debi ntongo ebandaki na bamois passé outi oleka awa donc restez chez vous mibali nyonso touche bango sikoyo phénomène oyo balobaka basi na Kinshasa baya ebele mibali baya mike sikoyo basi na mosusu batuli mpo basi bakolo mibali nakoyebiselo moko omoni basi baza ebele koleka mibali ndenge olobi mpe nayokaka mpe ndenge ezalaka soki bongo na monde ezaka na Congo te na monde mais nakoyebisa yo mwasi oyo amipesi botosi ya respect akokutana na mobali oyo ye moko sanzwela ye mbanda oyo nayebi so verité et puis mobali oyo azotambola na bosolo ya komipesa respect akokutana na mwasi moko ya kolinga mpe atikali fidèle ti liwa oyo nyonso ozoloba wana eza bacomplément ya mokili selo ndenge toye groupe mais chaque groupe eza na baka exception moko eponaka na kati ke oyo eza unique etika na oyo libela esangana ebele te soko okoki kozala kitoko ya mwasi lokola babino boye basi ozomonake na miso bato mwasi kitoko mais okoki mpe kozanga mobali ya siro honore yo moko mokute na groupe basi ebele boza mpe na kati bazosakana bino bapesa bino bamboko bazolo bino mpe bandako mais oza titulaire mobali na poste te nayebi te façon ozo basi ozocomprendre ezaka grâce na ndenge ezaleli fille mosusu okomona kolo na famille ntina te bilamba kutalataka kaka lokola babiso bao bilamba tombola soko otali bavoyage ya malonga asala te même kokati ata braza bakongo akoma te kaka na kini mais excès de kotambola kaka na mwa soki na bi moyenge bene ekomi lokola akomi koprie akoki kozala ayebi nzambe te ma tosa kaka hiérarchie ya droit ya vie ntina azokola na respecte mikolo natambola nekenge bitinda nyonso ndako nde batindaka nasala nakola na respect kaka ndenge mokili ememanaka okokama fille wana acholama te na suka akokuta na mobali oyo aye moko unique sazwela ye mbanda mpe mobali yango abetelaka ye tolo partout atambolaka naza na mwasi mpenza akokisa motema na nga quelque soit mwasi yango na miso ya bato azala malamu to mabe mokuse molai moke monene etali moto alingi ye te moto alingi ntango amoni bakalite oyo amoni abi nalingi mwasi oyo libela nde eloko wana ezangi bafille ebele bamibimisi na désordre likolo kotia fi na concurrence na baposa nzoto oyo bamoni ke comme si baza na retard mpe bazobala te mibali bakomi presse na concurrence ya baquartier moninga to mpe android nga nde nakozala pamba nga mpe fona prouve ye donc bafille bavivaka na rivalité moko be ya mitema oyo balunanaka bango na bango andenge otyeka bele obosoki meshe aya tyaki ndenge ninga mpe fona tya lokola ye or moninga kootya mpo aa na famille oyo baza na mamuke bapesaka ye mpo abongisa nzoto nteke mwana bango kola bien mais yo oza camarade na yo oza na makoki yo na te okoki kobrile beta mpona koluka lokoma ye okoki kokota bikota kotozwi bamibali moko be ya loyenge tanto kozala na mobali avenir oyo alingi yo na voie normale nzambe atelaki yo ye lokola omoni kene ebandeli nzambe apesi mpe nano makoki te ozomona mobali okwa neti tanto plutôt ntango ozokutana bacamarade ezoumela mpona mibali ya manevre balexelaka bato temps ntango oyoki boya lokoti na lolenge okota mibali baka na bamituka banini obiki aza omare na bagi mena mipesa mpona monike mpe na kozwa ma 100 francs rapide nde mpesi bokotakota bobima mpe na esengo ndenge bokanisa mais na suka ekotisa bino na molongo ya bato ebele so lise na mpesi oza titulaire okomi majorité nde berere bafille ebele oyo lelo bazokama nga mwasi kitoko bende na se na mobali na malongo te trop tard misusu kutu kokama ke koza kutu na zemi ya mobali ya bato ntango akomi kobota zwi zemi alende mpesi bakotindela kikuku mobali akomi koya kotaka elokwa ndeke oyo abungi ya kotikela bana biloko pan simasimi nzela ake okoremarke tala na bano bavérité eza na bafille mosusu okomona atambwaka na voiture mobali asombela ye mais amonaka mobali ana par mois tanto mbala moko nayebisi yo siko miso nzokama epuis soko otali mwasi aza na ndako ya libala na fille oyo aza libanda batya ye pembeni bakokani te oyo ya libanda bakritere nyonso aza nango mais oyo ya ndako soko omoni ye ntina te mais koma ya ndako aza titulaire koleka oyo ya kitoko na balabala matika lokwa na groupe ya bato ebele comportement jouaka role kitoko soki libala nde bafille nyonso ndumba babala comportement soki oza na comportement dini banda kokola na yo ata bacoli yo zoba maser bolole na bano makambo mike efutaka na suka tomona meme na classe mwana classe aza mayele mpenza te abimi na 45% tellement akendaka ekole logique atosaka nde balobaka kanga robe soki chemise tina kingo lata cravate filet chemise mwana wana ntango bamaître batalaka azwi 45% mais conduite ya comportement na ekole ezalaki dine babakisele 5% na bamaître nyonso te mwana ndenge eza
ndenge pe faveur ya vie comme la biso sato sambi la menzamba tindi biso to zwa pour tambola malamu merci kotambola malamu n'est pas dit que ça parfait wana mabe na pe osala kama o créera kaki malamu ezala mingi eloko wana nde ezangi na ba caractère ba momi ebele pourtant na pays moko maman nazo pesa conseil ko landa vous voulez au kwata so na bi kwata donc vie eza so côté na mouvement ko pesa raison ba ninga nde bazo ke na challenge o kwa na mankana katikati ki bana ba camarade ba mara ninga na loyenge o ndo tiga na peut-être na pesa lisolo moko boy na bi film ba za na classe azana ba ser na ba se bele nzo ba ser na ba za mobulu ya sala mobulu te mayoka kama solo ba ser na ba betaka tama kenda na école ba bima na récré ko betre ba ninga na basi masolo ba yane ba betre lokolo zo sala melela ye donc au moins ce que fi wana aso betre ba ninga na école masolo ayoka ka pe ba yaya na ye o nga ko mena mobile na ngata ko ta pesa nga $10 tala tant ba fi na ba zo ka na masolo muninga e batre bango e corrompre bango ba ke ko meka na quartier e ko le ka 4 ans mukolo musu fi yango école ba panzana ba kutana muninga boy o e betaka masolo wow betaka meninga masolo na école so disait ndia bimana mibali genre ne baninga bakinda ko sala makambo ya betaka masolo ye moko sala te tant ba kutani 4 ba ndeni ko ba kamara to tanga école moko OK ouais o na ke boni bana misatu boy o te kasi te na nini na bala siko oralo ba ke kasi masolo betelanga na école nde tinanga na ke sape mobulu na meka yako na zo bazemi na landisa bana ebele yoko sikoyo mtabita masolo ndako tuna botete oweli ko bota pona nini mama kisa so faut se le kengelo ko mobali na moko ba obala na tso so comprendre nde berero na zo ebisa siko nde ba momi ebele ba kota mama tozana mukili moko na opeso conseil o eza challenge moko to sa ozo kanisa comme makavi na concurrence te kokotsa loyenga famille na bino na famille baninga te boza batu mtu na catégorie change vie na yi vie na ngezo dépendre na nga courage ko utana na nga yona na zepeso conseil ke bana baninga so moni bazui ba beto mabakute ko landa ka via loyenga te surtout bana basitika ta biso mibali to ba ta challenge biso mibali to zaka simba te manfu na roza na pantalon moko inane muto ko sekanga azate privina zaka kopera mais bino basi nde bozalaka na mwa yo yebi pongata na sana lipepe kata na bambala nyonso na robetela na ata bomuntu baka amwana mobala zo bunda suka nzamba ko sa akosala mais na bino bana basi te bino bana basi bolingi via concurrence ata bozana famille pauvre fo ngoza na téléphone ya cher siko tango bozana famille pauvre boliaka bien te mais okutumi na téléphone ya cher so batuno sombi wa biolo banini o ba copie na nga siko ba copie ngo nini or mibali na yo nde moni place oyo mingi bakembangu ba renye na mibali me bazangi assurance ko fana mabala na mibali na bango ya solo na habité sans comprendre schéma yango wana vraiment schéma yango wana parce que phénomène oyo nde ya confinement oyo te yo redécouvrir ba belé ba tout ça comprendre pela ya bi marathon mais et yindeli bango après confinement oyo conseil ni européen na ba jeune ba liara ba bomba raté po et ya ba boye ba annoncer lobi muto bi maté et tout et on sont toujours mon bon on a celle qui ko pa tumbia on nyoso alemba moko be pas les 19 mois boy nyoso tous a confiné ba jeune siko ba osuka wapi pas se comporter boni par rapport au confinement. Kolia ko bomba wana zoloba yana muto azwaka bien akobatela bien. Maman, ko vivre RDC comme lobby faut betele mabo. On peut se conseil. Na ki sasa tito comme lobby eza mawanzam. Tozo vivre na ba manka moko ya PTT. O senti mutala muki tongo tipo kwa mbimbi ezate mazana courage ndra lakini na 6h et comme elanga. To vivre na ba challenge moko na betela yo. Soko tali penda la mungi na tongo zo senti na kosuka wapi bongo muto ba ko bomba koma misala na ni to saka malongo ba ko futa biso mbongo to bomba to zane konzo na penza makama mike tamuna na ba compagnie kendo tala ba tongo tipo ko muto zo futa ma combien ndoko regreto mona keza mawanza meso bomba biso ngasele konzo na kipakate oyo ndazi couleur ko zo soko zo batela te wana buso banaye mais na vinde majorité ba tutu ba zo vivre na awawa mingi to na panti donc to saka makasi ke to ko malobi soko la mungi na tongo moni nzoto eza courage c'est fait nzamba lingi yo tango bimi OK kende siko ko beta cop et puis cop ngo zo kende za na place asile to beta ka cop ba kende ngo akebo ko zonga na poko akenda ka bikenda kenda mais na poko zonga na sachet moi ça zo lipa moi na lia pe na suka sanza futa ndako nde moni batu bana kisasa ba challenger donc moni o atele ma rapport finga baningo bazo kemba donc la kemba amotema mabe pona Congo makamusu to komina ba perte combien de batu ba kufa na bamboka bapaya
likolo ya conjoncture ya passe eza na mboka na biso ameki komeka kende libanda akekufa kende otala bakongole bapays mosusu baza soko otala boyaka kozonga kuna bazo maltraité ye konyokola meloko akuti fufu na prix ya semo azonga kote oyo eza te nayebi te soko so comprendre yango monto koma kovivre na condition moko mama nayebi te yango na ba chaque fois kobonga ezala ta makambo ya nzambe to courage na nga mais droit ya pays ekitila biso lipati fufu eza na se ana oloba baoyo bamonaka yango pete onde baloba nanga kolia nde nini or kolia nde baza kotonga nzoto moto akoma ti liwa nate soso comprendre mais bango kolia nde nini mais kolia nde avo olata folia nga na koza na pantalon moko mais soki naliaka bien na osala badega makasi te nayebi ke ata naluki na zwi te na kozonga mpa na biso na kolia so ata naluki na zwi te mamokolo na zaraso na ke wenze bana nga bakotonda mais lelo oyo kolia ya pamba na biso eza lokola kaka nyau kutu aza na poto aleki moto aza na santé na RDC fois 100 na santé mais museleke ta poto aleki moto mosusu koto nazomana bavérité po mbwa poto kutu so ate na balabala amelaka me aterese nde ya miliki oyo somalaki na nzela pena mbwa poto na bamiliki te so ye na mbwa poto oyo otie na kisasa 2 semaines mbwa na komona kwani okamwa mbwa mijembiki mbwa mundeli yaka na buladoka yaka na mbwa lokola chien berger allemand yaka na kisasa wa 2 semaines mbwa komijembika mbwa kosenga singa ye moko pena kipa baninga pena po awa ya mtala nga namona nyau elongi ya gentil naza biso vérité banyama nyonso bakoma respect ozomona ke mbwa na bino bokola na ye me locataire akoti mpa na bino mbwa na bino akomi kopesa locataire respect koleka bino bakolo ndako mpa moni ke locataire soki ali atikelaki mikuwa bino bokola na ye kaka kobeta na kogangela mbwa mwe batalaka bi ya mashakado mbwa azoningisa mutu o mutu te oyo mbwa azoloba na kolo na ye oyo bato kofaa na bango te mbwa mpenza azoreklama bi naza nde esesika kaka osomona kolo mbwa ozokangela mbomba azozongela otina mbwa kende kuna mbwa ozosadike so otana koyela yoyo locataire akoti mbwa ozoyambaka elere nyonso talaka locataire na bino asali 2 semaines abimi na butu akende kosuba mbwa azoya nde na nsima ondire kolo na ye mais yo moko kolo mbwa soko bimi na butu mbwa azokangela kwa muyibi nyama oyo akabaka te oyo tala na wapesa comment okende kojuge bato nzambe apona au moment oyo bato kutu basambelaka te bazosepela na nzambe bazopambola bango kutu sa bapesa confiance na ye bongo bato nzambe atya bango basalela ye ata kokelela na bango comment bokende koyoka yango mpasi nesiki okolo mokili tinde bango ebinenga aliesaka bango il faut kozala na calcule botikaka calcule okomonaka mabe ya basala nzambe wana oyo basengaki ofande na tv oyo basengaki wana eza rien à voir basengaka bato nyonso te basengaka beya droit soki oza moto opriaka mpenza mpa na bango soki oyoki likambo wana okozala na soki akende opesa ata kutu basaliki apele yango ya kosenga na bawhatsapp te oyo mpenza aza vrai mondi ntango atali pasa na biso mikolo eza te omona ye moko ke malembe atina ndako apasa atina église atiki fufu atiki $20 mpo ayebike na mateya moto oyo nde esala ngai nakoma mire nakemba na nzela ya nzambe bato mingi bakoti na majorité omonaka basala nzambe pamba oyo basengaki na ye mpesa oyo basengaki non botika kokota na bakouloir wana mama ngai ata nasambela te depuis nazalaka makambo ya église na ndo abeta yango kara kotala ondire mopaya comme si nayebaki okokanganga ngai na makambo ya nzambe mopaya catholique missioniki ozala nani so ozaka frère na kipaka te mpo nayebi ke soki eyindi nozongelaka nzambe nde baza suka kolandaka longi ya mokili te moto aza milliardaire abeta tolonga patron mpe mazovivre nzambe adefisa yango defisa so nzambe abeti oka batala okozala na milio longi na ntongo nzambe apesi yo maladi ti pokua omonangaki bamilio eza eloko te susi ozala na santé ezala bien soko omona ozwa santé moko ya grâce oyo ozwa ofele nzambe akinela yo kumisaka nzambe naopesa conseil tala zala na yo mobola kelela na nyonso batyola yo mais santé ezala malamu okozala à l'aise okomona mokili bien par rapport obonga te moza à l'aise ke ozala na nyonso mais nzoto edérangaka yo pambapamba omona ke oyaka mal à l'aise comme si nzambe asalaka yo manka basala nzambe pesaka bango respect na ya mabe na malamu tala bango na mosika toboyi te ya mabe basangana ya malamu mais conseil nazopesa yo na nzambe mama vandani Eli azalaka wana mosala nzambe nzambe alesaka na corbeau est-ce bapatron bazalaka te mikolo nazopesa comme tona période moko mama soko oyebi te komona kwa neti ngambo nyonso akisasa ekweleli yo ndenge nazalaka kwata na vivaka nga na nga
esimbi te. Et puis mikolo nanga to ça excès de difficulté les cas passe les cas makasi comment muta bongoli motema te mazo senga faire du monde ya sakana yo mboko corona kutu te corona na problème te ça malade ya kite okende na okipango te corona est simple malade ça peut na impact pas na ngate et ça ka malade ya ki bato otamba ne kenge ba charge le ki corona na kilo ça tale belé difficulté na bato ba vivre na banda kala kota na banda ko mande to vivre to tambola bato ko mena kate ça ba manka comment ngana boti bana nga 4 bolo bakina boti bana ebele est-ce que ngam na sengi bana tonta menda pesinga bana fo yebote yo mtoluki bango na luki bango te eza bana ngana kombe ba luki bana ndenga fa no menza mapesi bango te kombe ba sana ba mire ba question baba na kutu na ba ONG na hôpital so moni mtaboti bana 8 ko pesa ke fotité aye mu clinique yo difficulté na ya beteli yo te po chola ye ata betela ki yo so ko pesa ke te kanga munoko bo betaka tolo te na mukilo ko ozuma privilège ko zo bo moni ba tiyo son dire pamba au moins mutu na bana 8 bandiko chola ye o comme na bana 8 comment est-ce que ye muta sengi bana nzambe na pesi ye so nzambe ninga ita ko tindele bana ta ngana yi na ba prédication ko tshaka batu mal à l'aise tikela mutu temps azanga azo tikena nzambe na ye ngolo ko simbi ndena ça est-ce que ça et comment ma piso ko ça pauvre quel il fait le comment ma tozo vivre selon nzambe alors soko bongi ko chola ngate biso ta ba dikela nzambe nano mona te mobola ou meli ko le kapata tembo na banki akufi avant faut ba vie mutu tout azana valeur otango tanga te to yaki mukili nzamba cha biso to ke kote ko simbi nana yaki na nani o kotolenga na nini biloko fete za mutu tout to ka selo catégorie ya lengina yo ke to ka 20 o che muke ngana ke to ke bele ndo cholanga o fete o to ki biloko bele boy fete na yo na te so comprendre faut ko ba ndenge to ça na vie na opese conseil longwa na makambo etali yo te so yeki likamu mo ke sali accident yo ka ngo peut tirer leçon soko moni mutu wana asali na perte moko acholami kozanga ne to kokoya na ye zo mayele ke soko zimuke batela okoya te me kochola mutu wana te passe kela manzanga bato ebele bachola bango basanga tino mais lelo na suka bakoma su bato bazonga na position toka moi koya na ba famille a bien n'est pas dit que kozala l'aise tu suka pour famille na bine le kambo koya na famille bobola n'est pas dit que kozala mobola tu kozonga na mabele nzambe binenga se pelisaka tout est possible à celui qui croit donc moni to le pété avant ngana nga susciter na senga condition yote ekuta nga ndenge ekuta nazo kele ndenge simbi simbi te non c'est que bien simbi te ya ngani na force ngande na force côté na sukeli yangani na te so comprendre nazo comprendre et alors nazo comprendre donc yo faut s'arrêter to la pete de simbi te na force ka vite mais na lukaka so que simbi te so na bimina lukeli ba nesuite na salani non on expliquer bana ke côté na uche simbi te madame bima ke ndo de ko defa chez ma vie ya moni ngani ko futi la mingi pemena boulangerie pona defa ma pa fu ya futi non ya biso ba schéma ya moni ngana ngaba ta susciter ngaso ça na susciter ko tambola te ngani ngaba muto za ka toke simbi te ngate mona senga mukili ba changa kocha na osa la place na suki ah c'est que bien donc on doit comprendre autant kitoko ce que yo Pasteur John tozo vivre ndenge tozo vivre lelo la confinement ba frontière nyonso toza bloqué monde mobimba sur le pandémie maman nazo peso conseil ongi sokoloba eza ndenge salemi muta mukili aza na valeur koleka nyonso tokuti na mukili ato moni building etelemati na sa mutu nde asalaki asala ngo yokanga bien omoni makambo na zebisa yo confinement kotia ngo kate eza malade eyaki pesa nde confiance na courage nzambe apesi na ndenge okomi lelo bundela lipa vi na courage oza nango sala okopesa 50 babetelo maboko kokotana na bakaro ebele te otu na frontière wapi te comment nga nakomi na posa kovoyage te na tu na vie eza combien jamais sala makambo ozosala comment nesi mbonga wenze te na bakepeliselanga moto na nte soso comprendre wana badega na vie kende na catégorie change oza nango omoni kolo mokili asala bato me bato nyonso akolinga bango te soko oyeba makambo nazopesa wana kolo mokili nde asala biso nyonso me biso nyonso alingi biso ndenge moko te so comment sokende oyokela bato mawa koleka kolo mokili oyo eyaki oyo akokufa kotikala tikali tous les frontières ekangami oui difficulté eza est-ce que kokanga maboko lokola difficulté yokufa ekotala mpo korona eye non bimisa nzoto kende bakopesa lipe monana to na pays moko mama na opesa conseil kokoma mpaka eza pete nzela kolekela kaka vifo ozala kwata neti nga eyinde tala so comprendre nga okozala l'aise eloko na boya
na me ma vie na difficulté nga na moni yango moni na moment nyoso na créera toujours problème ngata na ke kope simbita na bimi piaka na koleka pandeko na ke tele na kosika na ngaka na mela mai njoka ne pona fana na le fufu chemin ngango wana poso kapesi nga fufu ateli ko tonga na keli bumako tonda mutapile ngai uele mai atonga nga na sima mafu na l'équipe na zali bumuna to na tonda mbala sima na wapaso chemin salela ka fi calcul to la wana ya doki ona ebisi yo mama vie eza na maboko na nga moko donc nga na nga nazo tambwisa nga na o défendre nga na te soso compagne nga moko kolo nga nazo tambwisa nga esimbe simba te bochola te nga moko kolo nga na nga na te soso comprendre de moni kwata de bagara challenge na bima pona lukali peso koti na poche mafu mabende ya bato kisasa soka za piaka ba dossier les pays so zika 20 000 fois na poche $20 makambe yi e indi o moyo na kokaka mulunge oteso na meli de bialte mena nimba ezate or faut ça attention ba famille pauvre to ya to kola na makasi nzambe tio moninga na kola boy nzamba linganga mama na kola na ba manka ngamo kolonga ka mutu loboko tata mwasi o mama leki o ba yaya o ba na quartier na kola ya bibamba ndoko mona kanga na bima mo bimba po na kola na leka na ba kwata tala o montala ngaso comprendre ngo yeba ngana saka na somo eloko te ngata fufa diata na mona ngo fote ngaso bo biloko na bino elali bo bwa ka pesanga ata na chauffeur na komina ata lexinga diare nyosho ke na wese te ndame kokota na nzoto seke na pilango yo bi shema te fo ba challenge makamde to kende tala so yo kinga kwata na zo biso shema oui ngam ko mo be pia ke le karati na 100 excès de remela mai bantikor babite ozo mela mai mingi to komi érosion sinon to kufa mais bisi bantikor so bo sakani to kufi avant so bo tinga to vivre oza shema zanga nyonso tika dignité umela koninga dignité ba bebiselo angote na mona mutapeya ba jipa peya parler mais ça que tel msi kara alunga na aventurer ko tu joza avant moni batela sumbongo te pas les cas avant aventurer mais na mona mutupia kero ba mona ke tina te mais soka yewana ye penza ba pese respect on dirait atenda na bomem njo andi abatela di tata moko lupango ne zanga mbwa mais so ba le koti na kati bato quartier batuna papa bina za po bwa kila biso ba komanda ke zanga mbwa me botuni papa pesa ndako loku côté mbongo azanga foye ba shema ko sekara sapatu pe tenga matero betelo masolo ke na utaka na magasin sika na lanande lokolela tanga na tenga mapa la tanga mingi so mo sapatu tenga mi yete lokolo batutu ba na mukiliti ba tenga mabango te difficulté vie tenga mi saye pourquoi quand on a tigé titulaire mais so chole mazaka na terrain place yoza ko raté premier biwa ila sikina ko chabi na sugate yeba kote bo chanza me na confusion na bandimine comme ça saka bango ya manka porto ya biso tu ndenge to ya na biso schéma na bimi na formule fourmi na ko chola mapona mona na raté me na kacha banyama na compter so comprendre challenge masono beto ko comprendre comment nyama lokola nyoka zanga maboko metango basolo na mwasini baki na ne sengo mobe na ngale la simbingami ese maboko bimaki affection kritim tala so zongo yeba bashema bino ba obo pesa ka baninga passe ya kokondana ka bango po moni bango clarté na vie bino bozi ba avantage bo sala attention biso tout ça bikela manzambe ko yana ba famille pauvre za ko zala manka na vite est-ce que comment moi piso que na za pauvre ndena kotili felo avant nana pesi bino matériel ko mona ba tu pamba ne bandel po mona kupa ko le manali papa mulai c'est que obonga te faut enseignement ngato la peut-être OK nazalo ko la wenza correct chemise à tel lemba na quartier na on a correct ba ko pesa ta 100 fois ko songa na biscuit et pas nanga tout est possible yango nazo zongela 2020 maman nanga na pesa conseil oui papa longola makambo ko tsaka makambo na mitemo bomba lokaki fundo ko kufa pamba tokomi na pays moko tokola nanga zanza nzambe nanyo ko corrompre nga na place on kolom kila linginga ata kuna zanga tina na sepresi bangote kolom kila longolanga ce qui entraîneur rabina si sa match ata bo wololinga l'équipe et talibino na aussi sa match poko chali alingi talanga bien na zanga tina comme 2020 ezama wanzambe mais yo tchaba million na banque que nota ndongo sisi bana nyoso yo moko po kufi mais ta père na biso pia ke mbonga même to za 13 mais to kola ti de lo sain sauf ke ba donc tu kola na mbeta ko tenga maneno bota mwana tengama nana kosi faut enseigner donc mon mikolo kanga mato loko la baba ta bombe beti sima mukongo jama tourna tala po mato efungwami te to ki avanfa
est-ce que vous comprenez très bien? 2020 quand on a nzambe oyo ekoya eya keba na mateya o misu bakoma kopesa avantage na bato so relati veste na cravate kitcha libo ya liboso so relati lipapa zongo na sama ba délivrer non intercession faut enseignement n'était ça comprendre donc moni keba na pesa conseil moninga na vivre le rôle tout écoute mon na ko $4 500 francs na iba calcul na beta obi na keja wapi ko somba ka sukala mabanga pa batabutika mukete ba ko chelo muke kena ba boutique ba Youssouf ba Mustafa ba sukala sans pesa lokolo ya 350 na baloso naka na kati ba sukali wana tala bombe ko Hiroshima ko kena so mama pa mi ba na permettre kena pe na boulangerie ko ba futi ya 4000 demi commande chez ma vie na leka na tous les quatre na vie pourquoi ma ti rond point faut les canabe table ceux que les qui na souffrance ils te roter matin pour roter ba to royate tous les difficultés ça me foutait matin nzamba l'exception de la formation pour te pe ba bazo ya si ma normalement donc on a tanga te na bima zo ba ne famille na biso bwakanga ya zo ba na famille salaka te libanda na bolole mais chebiso ba tchelanga motema oza to la pete so yo kinga base contourner milinga conseil na pesio mama simba te zala nazo kamwa on a pas fini na faute copine ngata na pêche ko sala te na senga pe yo te mais na legi ko tchelaka ngana sala yo nini yo kanti mabala alliance inde bimisa bana bien ko le mabala ya to fana nde bana ba ils tout ba tata bana on a parlé na Zamba Pambola au 2020 na kanisi bo s'abonner massivement à la chaîne Abisso Josepha TV bo s'abonner massivement to la pété yango Zambe kolo mukili ko zamboka moko ya biso tito zo yungana nani yaki na nani comment se laisse bana bien to pesa ba mbikila makasi balala avant to bela kwa chokona sans respect Pasteur John un mot de la fin pour la émission un mot de la fin na ngesa ka na sepena ba tu nyonso to kutene le lopo baleki le kiawa biso tu zona challenge maman na pesa conseil ko zala ka champion ko tu ba voisin te ceux qui ba la ligne zala yo sepela ils a risqué to lingana na mukilo kwa na bolingo ya bataba landanga bien na osubisa omoni ba nyama na zamba tala ba nyama paka sa nyama munene soko tole na zamba mbolo kwa epembeni abeta ka ete ebi ke sa biloko nzamba tshana ko pimela ndenge nini omona kimisi mutu atiki pe mbolo kwa sa nini alia si je comme na pourquoi herba paka sa bakeko lala mbolo kwa linga kota wano violer droit et comme quartier na batuna ba na bango oyeko luka nini comment ba nyama batanga te baleka biso na bobota ko lia ko leka biso batu tozo na ba kotanga ba classe mais to ko gérer baninga te vraiment et le la lipatie comme ngam okuta congolais na ba pays moko tina te zo ko zonga te likola fufuka na ko lesa bana maman ko lia c'est quoi makamtu photo zonga ko bonga nde feza courage na ngam mais droit ko vivre feza batalikolo ba kitena se po fufeza dada conseil na pesi yango wana maman na pesa conseil ko tchelora mututé ko bota nga bana 8 etalioté nzambe na pesi nga bana aibi ke na mobola comment charger nga bana 8 yo pesa nga faute boté ya bien so boté ya te kanga bible tala bo jija ba tunerere ko baye nyoso na sanze te sa mo katete mususu ko baye to dame fufa toni makasi tellement Alexis Degré alembe alelo ndira azobe la kuta zo kama futa mbila tana na motelu e komelanga sakana yo wazana matoi Zamba Pambola na lelo minute fort vraiment tala journée malam vraiment na pesi bambote na nga na chérie na nga Blandine gros bisous place ça umela na pesi mbote na William Anono na Strasbourg sans oublier Sarah Amani so côté na Facebook beti Sarah Amani mobimba page no kokuta tout ezali ba catégorie ba menche ba nini ba perruque yemo kaka so côté na WhatsApp beti ka 40 36 06 37 65 wa mobimba mona ba perruque ya masegite ba couleur nyonso ko livraison tina ba DHL Congo c'est biso tu on a su ça ka moninga na pona na nga 0 aza parmi ba 1 2 3 tina 10 mais 0 alinga maraté pour ce que c'est ngelo ko ba pesa le côté pas 0 mais ce que lingo senga mbona o jamais ko kende yo mo ko fo luka 0 china sima po ba pesa chiffre na o kilo kwa sana matoi base. En tout cas, merci mingi na bino panso balandi à émission na biso la vie ekine la chaîne na biso en ligne Josepha TV. Bo s'abonner car ande pasteur à lobi. To komi bongo vraiment na suka et sengo nga oyeba ke boza branché et puis bozo s'abonner déjà na chaîne na biso Josepha TV. To bozu lien en tout cas ndeko ko bomba te kabola lien afin que bato nyonso tout bayo katoli a pété oyo pasteur John a pété biso lelo sengo na biso ya rozane na plateau na biso lelo. En tout cas merci mingi na ye moko boss na biso maman Joséphate et sika zali kuna na France
merci mingi na yo mbote mingi na famille Mangonga Mobimba la famille Mongonga et puis na Mifi Makengo motema ya papa Nono Kiana bino no tukuna na France na pesi bino mbote et nga bino na micro falan bakate sengo ya koyeba ke boza ebele et puis na pesi mbote na bana nyonso tu ya Congo bana nyonso tu ya Congo partout boza na monde na pesi bino mbote na ba copine na nga nyonso tu Sarah Mukanda ma copine je t'aime tu le sais et Nadia Salomo à mon pasteur le révérend Michel Lucé mon merci papa malgré confinement biso tote ya makaka tozit tolia pété et puis en ligne tozote ya makaka merci na bino équipe technique Mobimba ya Josepha TV na pesi bino merci à mon cordon Jansi Malakidi merci beaucoup pour la confiance merci pasteur John pour la disponibilité merci beaucoup à toi tokutani na mbalasima numéro na biso sika merci mingi